Nano bozwi bokonzi te lokola yo na ngai tovandi yoka ngai navandi ayo vandi oyebi bokonzi ya mpasi mpo na kozwa yango mpo na kokabola bibonga bangwende esengeli bozwa babengi na assemblée nationale majorité tala bavandi bango mibale abi yo napesi yo défense yo affaire étranger lokola baa na yango na maboko Fatshivite nde nini wana oh. Ta bapekisi nga makambo ya koswana nakoya komaka mabe ya moto bota tala bapekisi ngai na bandeko na ngai babi tika bango kimia natiki bango mpo tobundisa shadari batumbola ngai te soko bameki na biloko ekobima wa bakolela Congo France biso na bango bango na biso biso na bango ekara molai france.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko congofrance.com eh? Likambo wana si nayanoli, nakoyanola yango mbala boni? Namoni bato mpe bato yango nakobenga bango ba amateur, bayebi mosala te, baya kolakisa nga, baya kotuna nga nalakisa bango mosala. Batie affiche na nga campagne, bakamati babakisi elongi ya Shadary pa esika bayebi mosala te, baya ba amateur. Yo moto osali mosala oza amateur, bongo na yo ekemba malamu te. Akamati asali affiche wana Sika na fiche wana atiki ba logo mibale na logo ya FCC na logo ya regroupement na nga AAD. Mama oso omoni wapi moto asali affiche na logo mibale? Ah ndeko botika ko. Pe bomoni nga pe joba na bino. Bo Shadary bale mbongo na bango bale bale kuna na Kabila nde basali makambo na bango te sika pe bakomi na suka. Suka pe etikali te bayi mboka kaka babengana bango bokonzi ekweya nga nde zoba nakende epai na bango ngonga nyonso bazalaki na bokonzi wana lokoso akolia na bango ayalaki te lelo nde sikoyo nde lokoso eyeli ngai natelema nabosana etumba oyo ya ngai nyonso nabosana bolingo bana kisa ata mama ngai naa kosala oyo babengi campagne ata lomeya te bato bakobenga nga bisika nyonso yaka yaka tokopesa yo yaka tokosalisa yo boye ebongo nazwa eloko ya motuya bongo natekela yango moto lokola shadai eh? esali yo esali yo Fatshivite nde nini wana oh. Ta bapekisi nga makambo ya koswana nakoya komaka mabe ya moto bota babi na nga babi na nani Nazotuna yo eh. Etumba oyo nde omoni nde moto ndenge nabunda komona lokola moto konga ngai nakozonga nsima na etumba te nazotuna nini eh? Eza mawa nasenga nini tala bapekisi ngai na bandeko na ngai babi tika bango kimia natiki bango mpo tobundisa shadari batumbola ngai te Soko bameki na biloko ekobima wa bakolela. Yebisa bango bato bato bapekisi nga babi tika tobundisa Shadary yango natiki. Soko bameki oyo nakobimisa sikoyo bakolela. Oyoki nga yebisa bango batika nga kimia nga pe natiki bango kimia tobundisa Shadary bana ya Congo bazwa bonsomi. Soko bakoluka nga nakimaka etumba te nasi nayebisa bango obeti na beti. Obeti na beti omeki otie nde babaka banque eza na tie oyoki ngai bavanda kimia tobundisa shadari moto toa na ye etumba shadari babilobaloba na bango wana koyanola esu te bakonzi oyo ya lingomba na ngai bayebisi ngai babi tika mpo biso nyonso na bango tobundisa be moto moko shadari ngai nsi nabandi bitumba na ngai na shadari nakozala bango mpe babanda Nga mikolo nyonso akobetaka nde Shadary kobetaka esika nyonso nakoleka kobeta be Shadary kobeta bango mpe babanda eloko na kosenga bango bango mpe babanda kobeta ka Shadary nakozela bango babanda na namoni esika babandi te nakomona bango lokola piyo piyo tokozela bango babanda etumba na Shadary nano tomoni yango te batika kokosana wana balingi koswanisa ngai mpo bakima etumba na Shadary naboyi bobeta Shadary ngai nakobetaka ye eh? Bobeta Shadary soko bolingi etumba na ngai, tango tokosilisa Shadary ngai na bino tozongi su etumba tobetani. Sika nalingi etumba te na bino, naboyi masasi oyo ngai na nango nabombeli yango Shadary. Soko bolingi tango tokosilisa na Shadary, tango toyaka bana mike tobeleli la guerre commence pa nayaki metumba ngai tala baboni babundisaka nga nga moko baboni bakoma kokata ngai bobeta ye mpo bayoka mpasi ya moto nakobeta bino botumbola ngai te ekomaka ya makofi te o oh, bobeta ye akoluka esika kotambola eh, ta Ingo pesa nga kano mwene asika su te totia na se te toana etumba etumba eyaka mayele na pema so oke na etumba na ndenge ya bozoba okolemba noki toana etumba na Bruno Tshibala nayebisi yo tokolonga yango tokokweisa Tshibala na likambo oyo akangisi Peter zalani na kimia nga mo nayebisi yo Bruno Tshibala nasi nayebisi ye mayele oyo tobimisi akoyoka soni ayebi te mayele oyo tosi tolambi babanda be likambo wana liboso bazuze okomona ndenge tokokweisa bango zalani na kimia Peter aza elombe bino bolingi machine à voter te tozokende 23 décembre tokosala bapapier bapapier yango ya bulletin ndenge mama oyo ya kotuna nga motuna esika basi bapesi yo eyano olingi apesi yo eyano nini nalobi na yo mama tokokenda maponomi mokolo ya 23 kasi masini na bango wana tolingi yango te yo zela okoma makambo tokosala tunaka boye te mbala mosusu na lisanga na biso nyonso tokangama na ndako ya bato bakomona basekaka bayimboka basi bakomi na suka eh. nazoyebisa yo nani kunda aza depute yo moto oyebisi ngai nayebi te eh. ngai kokabela ngai baadversaire te kokabela ngai baadversaire te ngai nani adversaire soki ya liboso ya kobeta kabila nakiti shadari Mova Sakanyi na kobeta ye na lokunga eh? Mova kobeta na kobeta yo ata bana bayokelo ma na kobeta yo nayebisi yo bayi mboka bakotali so sikoyo te bokonzi na bino ya kanyaka ekomi na suka okozwa libungu tulu na kobeta yo nini akosala nini mpo eh, eh, ya Yo obanzi te bayi mboka ba bazoba bosali bokonzi bobomi bango nzala sikoyo na misolo okwi yango wana okomi kosala nango okomi moto malamu okabelaka bango kasi politiki na bango yango wana te eloko eza na ndingisa bayi mboka obotoli bango yango okopesa moto mosala te bongo nsima oyeli ye mbuma mibale ya loso babi ah, ya moto malamu okopesa moto ya mosala te ozeli akufa yo kokunda ye yo okotika ngai te nazwa mosala na mikunda ngai moko mpo na nini olingi ozwa lokumu na ebembe na ngai Tika ngai nasala mosala na mikunda mova nakobeta yo nakobeta ye mabe okomona awa nayebisi yo moko atuni baye na misato nde nabeta mova na maponomi nani babi oza na base tomoni oka babanderole mais libulu mpenza eza te babi marko kende ofilmele biso na base ya mike mokeba place azosensibilize nani bapopulation yango babi na yo mama Yo oso omoni esika ngai nakosala ba campagne? Mama ngai nakitaka na, na, na terrain na kokima mbango na bato. Ngai na na ntina koya komitalisa na etando eke te. Bayebaka te moto aza na bato na nsima na ye na maponomi. Ntango tokosilisa maponomi, yo olingi mbako nyonso nakei nazwi bato nalakisaka mpo ya nini? Mpo ya nini? Tala so nalakisi yo tshombo na ngai awa, tshombo etondi, nakoma bakombo Kinkole, Maluku, Brikine, pompa bato ntango tokota moto ya kinkole abengi ngai yaka na kinkole ngai nakoya kosala nini na kinkole ngai na na lukunga ah, ngai naleli kutu nasengi te maponami ekoya nsima deputation nationale batyaka kisasa mobimba circonscription moko eh, eh, wana nde kozala malamu mwana mboka mai mokebai bandeko na biso ya diaspora balobi boye tomoni mikolo babi Etats-Unis attaque Etats-Unis ekitisi ba drapeau tant que nous journaliste ya investigation bokoyebisa bandeko na biso ya diaspora mpe mokili mobimba oyo ezolanda yo nini te makambo wana sika nakobeta na masolo na yango te nakoluka koyeba mayele oyo eza na nsima na yango nayebi te eloko wana ekokanga kabila na kingo sika lokola na nasisi koyeba yango na mozindo te Nzela ya koloba eza te. Esengeli nayeba moko nakoya nakotatola yango malamu, nakobenga yo okoya natatola yango mpona bayimboka bayeba epa eloko wana eza na likambo wana oyo babi uh, menace terroriste eza na likambo oyo oyoki babimisi te eh, bato oyo mibale babomaka bango ya Nations Unies ah, lokasi eza kuna oyo bakundolaki makambo oyo bamoni te bato oyo basalaka misala bulamatali ya bana kati ya likambo wana. Zela nazwa mayele ya likambo yango nyonso Nakobenga yo bongo nakoyebisa bayi mboka. Ndeko no Paul Sampu, Louis Michel a compliqué kuna na parlement ya Union européenne atelemeli alobi ke balongola euh, sanction bapesa mwana mboka Emmanuel Shadary. Message nini okotindela Paul Sampu comme ya encourage? Te, ya na likambo te. Paul Sampu a moto abundaka etumba. Akokoba na kobunda etumba na ye, napesi ye makasi nyonso abunda na etumba te na suka kolanda Louis Michel te. Louis Michel moto atie mboko epe ezali. Ye ayaka koluka kolanda ye te. Congo eza ya ba Congolais, tokosilisa likambo na biso biso moko. Kolanda ye te. Tokomi na suka mwana mboka Mike Mukebayi, ngai nabakisaka eloko moko ya mokie. Mwa pilipili mungwa tomoni awa mwana mboka Fayulu aza soutenu par ba candidats na biso wana tomoni MLC ensemble bango nyonso sikoyo gateau yango bakokabola yango ndenge mpo tomoni kuna Fatshivit bapesi Kamerhe primature banque justice nyonso bino kote oyo lamuka eza kaka kaka boye kaka gateau eza te shawarma eza te. Ndeko yo okotutisa nga mpe kaka libaku nano bozwi bokonzi te. Lokola yo na ngai tovandi, yoka, ngai navandi, yo ovandi. Oyebi bokonzi ya mpasi mpo na kozwa yango, mpo na kokabola bibonga bangwende, esengeli bozwa babengi na Assemblée nationale majorité. Tala bavandi bango mibale, abi yo napesi yo défense, yo affaire étrangère lokola baa na yango na maboko. Uh, boni masano boye ko makambo ya bulamatari ekomi makambo lokola liseki. Bovandi boye nanu maponami esalami te, boyebi te soki bozwi ba mabonga boni na Assemblee nationale, bokokabola lokola eloko oza yango na ndako to na libenga. Kamata, ngai pe napesi yo defense. Ngai, ngai Mukebayi, napesi yo na, na justice. Ngai napesi yo na justice. Bakomisi makambo ya bulamatari makambo masano eh. Ovandi be boye, bokokabola. Bokabola eloko nini? Sika ngai, ngai napesi yo defense ngai. Eh, ngai. Eh, yo pe pesa ngai oyo olingi opesa ngai. Koyoka message ya Monseigneur Fidola Mbongo. Oyebi Congo eh? Congo bato mosusu mwa lokola basala makambo ya solo te bobi. Ndeko na ngai. Bakabolaka bokonzi bongo babengi yango majorité. Natuna yo motuna yo bandi UDPS ye na UNC bango mibale bango bakokisa majorité na Assemblée nationale bango mibale ndeko bango mibale bango mibale basangani basali 251 sièges mabonga kama mibale na tuku mitano na moko bango mibale. Ah, ta makambo mosusu ya bana oyo bakoya nsima biso bando batata oyo bazalaki kosala politiki te mpe bovandi bino mibale mpe bokokoma ngo na lokasa eh. Napesi yo defense, yo opesi nga nini? Napesi yo justice. Arrêtez ça non, arrêtez, c'est pas de la blague, c'est l'avenir du Congo. Bosala makambo ya ndenge ya solo. Sikoyo olingi nalamuka nini? Tokabola eloko nini? Bokokabola yango ndenge nini? Tokenda tozwa mapolomi ntango tokosangana tosali oyo babengi majorité nde bokoki bokabola eloko. Oh, eloko nini toya nango ya kokabola? Tokoluka ngwende ya tata mokonzi. Ngai nde na boye nakoluka ngwende oyo ya nazala motindami na Assemblée nationale. Tokoluka ngwende mosusu motindami na Assemblée provinciale. Ntango tokozwa yango nyonso nde tokotala tata yo omemaki nini, mama yo omemaki nini, eh, yo kwa boye, yo kwa boye. Oh, boye bovandi be boye. Na lokota ifrançais babenga yango chimère, mirage. Bovandi be boye bokokabola. Ta tala ta boti kosaka ta tala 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 Congo ah Congo ah te balevaki ye te baki ye te. Daniel tosololi na ye sika. Nakotuna yo, napesi yo defense, ozwi yango, kende nango na ndako na yo kolala nango. Sika nde baza wana moko na moko na bango biloko bapesi ye akolala nango na mbeto, so alali alamuki akolala na defense na justice. Tika vraiment. Eh? Olobi? Omoni makambo ya defense eye kosekisa mita. Eh? Eh, nayambi yango malamu. Wana tata episcope. Wana tata episcope na biso. Eh, nayambi yango malamu. Ali na pasi na motema mpona bayimboka. Tokotia ye maboko mpo te tosukisa etumba oyo. Bana bana ba mwana mwana mboka Shadary abongwani ake kopesa bandeko na opposition mbote. Ah, malamu ndenge ake. Kala boyaki kopesa ba Fayulu mbote mais mwana mboka Shadary Ah, apesi. malamu ndenge akendaki, malamu ndenge akendaki. Nayokaki ndeko na ngai oyo ya CCTV, Flori Mbenga, ntango ye ake kopesa mbote, Flori Mbenga na songi songi na bi akei kozongisa na bokonzi na moto oyo oyo alengelami na yango, oyo akoki na bokonzi yango wana. Oh, merci beaucoup tata Te tokosisa boye te, napesi yo defense na justice. Na kende nango na ndako na bino. Kende nango pe kopesa yango moto te. Te nga na pesi yo po olingi affaires étrangères nga na nango. Obengi nga lobi na pesi yo yango. Message oyo opesi na bandeko na diaspora ba Te bandeko ya diaspora bayika mpiko. Botelemani etumba ekomi na suka. Elonga ekomi pembeni bandeko. Nayebi te bana Kisasa, bana Congo bayokaka bino. Bobenga na nzela ya singa, boyebisa bango bapona moko be moko mibale te, candidat commun Martin Fayulu Madidi. Biso nyonso na nsima na ye mpo na elonga. Eloko nasengi yango wana. Bayela biso ya Congo France oyo wana ezalaki mwana mboka Mike Mukebayi oyo azali journaliste ya investigation na mboka na biso Congo. Tomoni lelo tozwaki ye awa na kati ya projet na bango ya Lamuka. Napesi vraiment merci beaucoup na équipe technique na ngai, namoni Muna artiste na nsima caméra, Christian Touré Kenzo na montage. Merci à mon patron Didi Dipumba, merci na ba abonné ya Congo France, merci à Gisèle Tati mère double Babi Motema Prince Giclo Winner. En tout cas merci mon papa, ba bonne ba ba longévité na bino na libala na bino depuis Londres, Michonoka, maman Bibi Chinoka, honorable Odinabi na kati ya Bruxelles, bambote na mama Meta Biteza na kati ya Allemagne. Merci ingénieur Jacques Kikita Center, mon papa José Nsangu, papi Nsangu. Merci vraiment na bino ba partenaire na biso invisible tant que visible oyo bozalaka na kati ya Congo France, bosoutenir biso, bao mpe bobakisaka biso mayele, bofinga me biso tokocontinue kaka mosala. Famille Congo France mobimba babi mosala ekende kaka liboso. Ngai na bino tokutani mbala nsima, bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.